Muketu mini yakani yakwela bamusa munitoka mamba mukiungulukia mbuta emini bebide emini mama yendi mbigungela bamtumini iranyume muserkeye dia balorie mama amienda musitu diakwati mbizi dia mini naninga mumongi amienda kumusoto diakwati mbizi dia mini naninga mumongi Jojo Mandiki Godegayanda Johnny Lopez Mwami Rajabu Eric Mandala Mijo Belade Papi Kake Industrial Maesete Kasala Haipolwe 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 Nigifwile Mpolwe Polo kwa katikati ya ebale Haipolo kwa katikati ya ebale Polwe tutoturune zambara matsone mibale fimba ye soki amoninga tsumbukanelaka motsoruja tutaka ti ti alingizaka ngangaye alingisa kote na sansa alingisa komisakala bilenge yo nanona monaka te kalakala mama Karola Gito adu Bosco na yuwerasa na bosse na bosse moi trop kobose trop oyo na bosse na Quartier Latin ezalaka ke non, faut kanga bango banzembo ya Quartier Latin, faut ozwa mwa idéologie ndenge eza eleli. Donc nazwi mpena idéologie, nazwi mpena mayele oyo esengeli. Mayele yango wana, soki napesi bino yango, ebenda nango matériel mpo bato baosatendre na matériel kote kozwa ndenge ozolinga obule wana. Donc naloba nazwi nanga eloko te, mais eloko nga nazwi eza savoir oyo nakotisi. Ozo comprendre, kozala na maître ya Tchatcho place moko pendant 15 ans eza tia eloko moko boye ya kosalisa yango maseki te. Donc voyage na bino, otamboli tamboli bamboka ebele. Bon, ya bien, soki ezalaka kovoyage, nga na voyage na kaka 3 fois na 15, 3, 4 fois na 15 ans wana oyo na Quartier Latin. J'ai voyagé que 4 fois. 4 fois na 15 ans? Ouais, une fois ntango nakotaka na beti c'est poto nakenda te, na voyageaka en Afrique. Na voyageaka en Afrique. Avant ça, avant tobetaka Ipolo, na voyageaka une fois moi Angola, Mbanza Congo, tozongi. Après ça, nayaka kosala ewumelaki quoi. Donc na voyageaka te ti baipolo ebeti, na voyageaka te ti makambo tu eye osala. Sikoyo ke na ye ovoyage kaka ndenge na réintégraki sous groupe il y a de cela 5 ans. Na kati ya 5 ans wana nde na voyage kaka 3 fois. Nde namoni ke ezosalaka eza manque à gagner quoi, na oyemba te, na ozwa passage ya ovoyage te. Et puis baconcert tout te oyo ebetama na Quartier Latin, nga babi nabetaka yango. Nga nabetaka ba quelques concerts voulus par mon boss ndenge alaki boss na nga. Ouais, même na Kino omona mpe toobeta na Maluku banini bu, nga na obeta te. Tomsoma tous les concerts ebeta na millionnaire, je crois pas que bafan oyo balandaka ndule eza te bomonanga na tous les concerts. Omona ekozala mwa nd tous les bakofi chante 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 chante, nazalaka te. Chante Tabu Ley, j'avais participé aux répétitions, tout. Après nayembaka concert yango te. Cindy chante Kofi, nabeta yango une fois. Donc baconcert nyonso te na nda ozala moni. Sikoyo natali, sikoyo na calcule mpena na batemps, neti kaka ke naomona ke je travaille vraiment pas, hein? Nana mposa bafaire travailler se nga ntina nayaka Quartier Latin, c'était ça. Mais namoni ke nazozwa espace wana te, ti naozwa espace wana te. Donc eza mpena utile te nga navandaka wana, natalaka bamasa nde baoprogresse, natalaka Elmara ndenge aotoka rumba, aosopela bato. Mais naosenga bino na botyanga botyanga appui quoi. Nazwi formation, formation idéologique, ozo comprendre, matière oyo nalai nango, na comprendre un peu comment supporter les choses, na comprendre comment ozala na motema monene, na comprendre comment komindima, ozo comprendre, kozala mwa serein quoi. Na comprendre yango, na comprendre mpe kozala na amour ya bato, na comprendre ke faut mutu mpena ozala humaniste. Jubelesa garçon suisse Merisindani Sindani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Christophe, oyebisa oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa oyebisa Rubibi. Oyo yebi nga mobimba na bomano wapi. Voilà, merci à l'internaute tout beau partout dans le monde à travers Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci pour la confiance et la fidélité. Alex Ngandou, Mona Moulouba, les Benjamin, de la presse, et moi, maman, autrement du monde, Nzambe, votre serviteur. Aza toujours wana pour nous la bino boulot. Merci na confiance, ba encouragement na bino. Merci à Gosse Dikamba la maboko peteke derrière la caméra. Chef Fenek Mokonzi à la réalisation. Un grand merci à maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milandou, big dédicace à toi mon vieux Patrick Trifazé courant ya Chine. Un grand merci à toi président Jacques depuis Evry, à Bisso, Romy Missi, mi chef du gouvernement Zolanda Bisso, le jeune boss, le fils du pays, à Pachamou P, Bambo nos places aux en direct à Paris. Un grand merci aussi à Olivier Nzengiti, le pauvre de la ville, sans oublier l'ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à mon vieux Bienvenue Yanga Papa Bio, le charismatique, on a à Paris, je pense. Nabatak, une introduction pour comprendre que Babi Adou, Alanga Nzembo. Tobenge déjà ancien à quartier latin parce que Azaï Souste faire partie Souste. Na quartier latin, tu as détail plus na émission Gosse du Kambala sur toi-même langage. Fongo Langala aura déjà invité Babi Adou. Bonjour. Bonjour mon frère. Bonjour, vraiment na sepeli ya trop ndenge okoteli nga na base boye po topanga masolo oyo. Na sepeli vraiment ya trop. Santé. Santé PPRD kitoko elengi pena quoi. Donc bino mo bo mona kaka. Très posé quoi, très confiant, très à l'aise. Ouais. Voilà, Babi Adou, ancien quartier latin. Peut-être na bato mosusu baomona o lelo zongisa bato mwa nsima ndambo bacomprendre que faire partir pene ya moko ya bato bauti na quartier latin. Deux temps na la quoi. Ouais. Kamuketu muketu diamini yakani yakwela bamusa munitoka mamba mukiungulu kya mbuta emini bebidi emini mama yendi mikumnyana muntumini iranyume muserkeye bya balorei mama amienda musitu ndiakwati mbizi lya mini naninga mumongi amienda kumusitu ndiakwati mbizi lya mini naninga mumongi Jojo Mandiki Gorega Yanda Johnny Lopez Mwamira Jabo Eric Mandala Mijobela de Papika ke Fedelo kwa industriel Maya sete kasala Haipoloe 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 Igifwile mpoloe Polo wavanda na katikati ya ebale Hai polo wavanda na katikati ya ebale polo Tuto tudu zamba na matone mibale vimba ye Tuto tudu zamba na matone mibale vimbe Sogia munga tsumbo wanezaka motso rouge atutaka Ti ti akenda na gauche azonga na droite atutaka Ti ti abuta ligolo akina ti Suka zalingisa tanga mwane ntalingisa zinde na sens alingisa komisanga na bilenge ya nalo na monaka te kalakala mama Carola Gito Adu Bosco na URS Babi Adu Anzembe Christian Lomoto motema Carola Gito Pepe Mbongo maboko bancaire Mwana bamuna tikutanda kipanga ndangu tata isongila nzadi mwana yona nzadi isongila tata tala nzadi ina ngoli wa mabe mama miazali nikulambela biso ndunda liukutonga batola paradis mama mie enta petit afungoli nzungwe afungoli nzungwe asimbi nzungwe ayoki kilo afungola na kati entamoni sosa rouge ati musapi na kati abaki musuni atafuni elengela fimisapi mabozali kezala ya bilei na ye te nzungu na nzungu ezalaka na mofinuku na ngwe Babi Adou azalaka peno ya ye wa esanjo kwa wana Babi Adou bienvenue yanga papa bio Papi Adou na ba Canada ya Camille Adou ya Jean Bosco Adou Manisa na US motema ya Mama Béatrice Mukangu, mama na Grâce, mama na Junior, mama na Diva, vraiment ya bino babi adu ye yo Pichu Lilembo na Panama, motema ya Sandra Nsamu, Duve Moweni nouvelle collection. To solola awa quoi, makamba bien. Babi Adu, combien de temps olekisi na Quartier Latin? Ouais, na Quartier Latin, na sali à peu près dans les 15 années, hein, oyo ezalaki 16e année, nde omoni ke wagon ekatani kwa na fungoli basinga na kite ndako ya père pour na sentir ke nakoli mwa banzembo yango mpe ekomi ebele, nakomi na ba 700 nzembo. Bandeko na ngai, 700 nzembo wana nanga na posa nabimisa yango ata mwa ndambu ndambu, malembe malembe, ti esala bino mpe bien kaka. 15 ans déjà nde olobi otambo oleki de na Quartier Latin. So tozongi nsima, seke baFerre air bazalaki, baFally Ipupa ozalaki na bango na ntango wana na Quartier Latin? Non, ntango baFerre, donc juste ntango départ à Aigle Elmara quoi, ntango ba Aigle balongwe, Ferre Chetani Gola, hein, Jésus de Nuance, ntango balongwe, Bansoleil, bave na nga Montana, ve na nga. Ouais, Montana, sommet de sommet, ve na nga mpena quoi. Ve na nga Montana, ntango bango balongwaki, biso bababi adu mpe toyaki wana, nga mpe nayaki wana quoi, naza wana, nazalaki wana. Na Quartier Latin, part vocal oyo tosala biso asuna, eloko otikaki na Quartier Latin, osalaki déjà na Quartier Latin, nzembo vocal mosusu? Sande na biso mwana bamuna te kotandaki panga ndango tata kisongela nzadi mwana yo na nzadi akisongela tata tala nzadi aina. Wana vocal oyo tosala biso, yango wana ti? Wana oyo nasala, oyo nasala, oyo oyebi moko ezalaka moke dia mini wana. Muke dia mini yakani yakwela bamusa munitoka mamba mukiungulukia mbuta emini bebide emini mama yendi mbigongela bamtumini iranyume muserikeye dia balorie mama amienda musitu diakwati mbizi dia mini naninga mumongi amienda kumusitu diakwati mbizi dia mini naninga mumongi Jojo Mandiki Godega Yanda Johnny Lopez Mwami Rajabu Eric Mandala Mijo Belade Papi Kake Industrial Maesete Kasala Haipolwe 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 Nigifwile Mpolwe Polo kwa katikati ya ebale Hai polo kwa katikati ya ebale polwe tutotulune zambara matsone mibale fimba ye soki amoninga tsumbukanelaka motsoruja tutaka ti ti alingizaka ngangaye alingiza kote na sansa alingiza komisakala bilenge yo nanona monaka te kalakala mama Karola Gito Adu Bosco na yuwerasa Jojo Mandiki Mampata motema Karola Gito Joene motema Karola Gito Christian Lomoto motema Karola Gito Christian Lomoto mwana bamuna ti kutondaki panga ntango tata kisongela nzadi mwana yona nzadi akisongela tata tala nzadi aina. Voilà, merci. On comprend. Nalinga tosolola na tolobela ko tolobela. 15 ans na Quartier Latin, lelo olobi ke omoni okoli, elo nini epousse Babi Adu vraiment olongwa Quartier Latin? Parce que bolekisi mopepe moko, botiki patron na bino, ex patron na bino Koffi Olomide. Donc na temps moke départ esalami, lelo ya tour ya Babi Adu, nini yango epousse vraiment olongwa Quartier Latin? Bon, nga mpena eza ke omoni na ba 15 années wana na oloba yo mo nayembeli baplan, ozomona ozoluka baplan na ngai nayemba na Quartier Latin, eza te nayembaka Ipolo. Ntango mama mi akufaki mpe ya son âme mama mi, ntango akendaki, nde tobetaki mpe susu chanson moko na hommage na ye, nayembaki vocal oyo nayemba mwana bamuna te kotandaki panga ndango tataki songela nzadi mpasi nalobaki no mama rami soki Nzambe ye lambela ye mpondo na likaya esila mungwa. Ozo comprendre, à part des plans wana nasali su eloko te, mais nabeti 15 années. Ebongo na Légende, parce que eza disque oyo tobima récemment, Légende? Talaka nga mona oyebi soki nabeti su eloko moko te à part wana. Donc na Légende nasalaki mwa quelque na quelque chœur neti na bachanson Engwenya na bachanson mosusu eza wana ba Samuel Eto, naplakaki mwa bachœur bachœur. C'est tout. Volume 2 nde tobando bato baozela volume 2, oparticipe te, vocal eza te, nzembo te, to nini na volume 2? Bon, na baplan ngo nayembaka, nayebi ke na kati ya légende mobimba ndenge ezalaki wana, nayembaka vocal moko, nayembaka vocal moko na légende. Bon, nayebi te ebima na volume nini. Donc nde eza lokwa namonaki yango, lokwa namonaki yango na 1 te, nayebi mpe te soki ebima na 2. Donc nayebi te quoi. Na minute songo na odecidaki mpena ke namoni ke temps oyo nasali déjà eza suffisant, eza suffisant. Napesi oyo esengeli, napesi oyo esengeli na boulot na nga na kati ya Quartier Latin. Nazomona ke nakomi déjà na mwa capacité ya kosala mpe makambo na ngai. Ramazani Maboko Banque na Bukavu, Yolo Nord. Donc nakomi na capable, je me sens que faut attaquer quoi, faut attaquer. Babi, ozoloba il faut attaquer musique yango. Lelo bato tu baotala biso, babi ke komi mpasi par rapport ke baproducteur bazalaka lisusu te. Awa ozoloba attaquer parce que kosala orchestre ezali mpana kwanga te. Awa ozoloba attaquer, oza na motu oyo aza na nsima na yo, akotia poa lokola producteur, manager, babiloko babongo. Est ce que structure wana ezali? Ouais, nazalaka déjà na manager depuis, bien que mo ndi toanda obeta na baquartier latin ya orchestre, bacontrat te quoi, ke toza na contrat moko boye, tozotravaille, eza eyalaki kaka totravaille. Mais j'ai déjà un manager, j'avais déjà un manager depuis ntina yembaka ipolo igi fuile boyi banda esali ti. Siko manager na nga polo wana, ye naza wana, ozali na mwa bantiki bakotangatanga, mwa baki cherche, barecherche. Mais sikoyo tosentir mpenza ke ntango ekomi oyo biso, oyo ngai Babi Adu, ekesenga nabimisa mwa makambo oyo naa nango kati na nga, oyo nabombelaki mpe bino mpo esala bino bien. Yo yebi kaka. Voilà, merci beaucoup. Eloko nini oyo Babi Adu a bénéficié na 15 ans tout oyo osali na Quartier Latin? Eloko nini obénéficie? Omoni bénéfice, bon, biso nga vivre un esprit moko boye que le spirituel précède le matériel. D'abord c'est l'esprit. Donc d'abord na boulot na nga, na bossé, na bossé moi trop, kobosse trop. Oyo na bossé na Quartier Latin ezalaka ke non, faut kanga bango banzembo ya Quartier Latin, faut ozwa mwa idéologie ndenge eza eleli. Donc nazwi mpena idéologie, nazwi mpena mayele oyo esengeli. Mayele yango wana, soki napesi bino yango, ebenda nango matériel, mpo bato bazosatendre na matériel kote kozwa ndenge ozolinga obule wana. Donc naloba nazwi nanga eloko te, mais eloko nga nazwi eza savoir oyo nakotisi. Ozo comprendre, kozala na maître ya tchatcho place moko pendant 15 ans eza tia eloko moko boye ya kosalisa yango maseki te. Donc Voyage na bino, otamboli tamboli bamboka ebele. Bon, ya bien, soki ezalaka kovoyage, nga na voyage na kaka 3 fois na 15, 3, 4 fois na 15 ans wana oyo na Quartier Latin. J'ai voyagé que 4 fois. 4 fois na 15 ans? Ouais, une fois ntango nakotaka, nabeti te po to nakenda te, na voyageaka en Afrique. Na voyageaka en Afrique. Avant ça, avant tobetaka ipolo, na voyageaka une fois mwa Angola, Mbanza Congo, tozongi. Après ça, nayaka kosala, ewumelaki quoi. Donc na voyageaka te ti baipolo ebeti, na voyageaka te ti makambo tu eye osala. Sikoyo ke na ye ovoyage kaka ndenge na réintégraki sous groupe, ya de cela 5 ans. Na kati ya 5 ans wana nde na voyage kaka 3 fois. Nde namoni ke ezosalaka eza manque à gagner quoi, na oyemba te, na ozwa passage ya ovoyage te. Et puis baconcert tout te oyo ebetama na Quartier Latin, nga Babi nabetaka yango. Nga nabetaka ba quelques concerts voulus par mon boss, ndenge alaki boss na nga. Ouais, même na Kino, omona mpe toobeta na Maluku, banini bu, nga na obeta te. Tomsonga tous les concerts ebeta na millionnaire, je crois pas que bafan oyo balandaka ndule eza te. Bomonanga na tous les concerts, omona ekozala mwa nd, tous les bakofi chante, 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 chante. Nazalaka te chante taboulay. J'avais participé aux répétitions, tout. Après nayembaka concert yango te. Cindy chante Kofi, nabeta yango une fois. Donc baconcert nyonso te na nda ozala. Moni sikoyo natali, sikoyo na calcule mpena na batemps, neti kaka ke naomona ke je travaille vraiment pas, hein? Na mposa bafaire travailler se nga. Ntina nayaka Quartier Latin, c'était ça. Mais namoni ke nazozwa espace wana te, ti naozwa espace wana te. Donc eza mpena utile te nga navandaka wana, natalaka bamasa nde baoprogresse, natalaka Elmara ndenge aotoka rumba, aosopela bato, akangi mokili coin ti coin. Bato baolobela. Natalaka Watanabe ndenge aosala makambo na ye, ndenge azobeta bachan ezokanga ba 3 ans 4 ans. Ozomonaka nga mpe Babi nayebi ke naa na capacité, naza na mwa eloko moko boye. Nazoyesa bino na wana vérité, j'ai 700 chansons oyo nga nakomango na maboko na ngai. Ouais, eza mpe bachanson moko boye eza ya komema ngo kaka neti babazar te. Eza na bachanson moko boye esala bino mpe bien. Nde na décidaki nazobeta yango, naza déjà na studio. Mais soki toyolobela boye, soki mpena oyaki oyo ya mbanga, soki mpena nabengaki yo mpo tolobela makambo, eza mpenaka mpona naposa soutien, naposa soutien ya bato batianga maboko mpo na réaliser makambo oyo naosala. Nazwa nanga eloko te, naa na nga na makambo te ya mbongo ndenge bato baa na balare, mais nga naa kaka na mwa savoir oyo naa nango. Nabeti 9 ans na Général Defao, c'est pas peu de choses. Nasali 15 ans epai ya Koffi Olomide, c'est pas peu de choses. Sans compter batemps oyo nga mo nasalaka avant na ya koattaquer, koaffronter bagrande orchestre. Nazala na dizo izo na bayolo awa, na gagné un peu sous quelque chose. J'étais avec mes amis, les Charou Nzimbu, les défunts de son d'English, paix à leur âme. Bamasa na nga Thierry Migler na basiper stino na bakasi ya la musique na ndenge makala wana, mpo nga na mwana makala quoi. Donc makalwa na nga nde na makala yaka fief na ngai, yaka fief na nga. Donc nga faut na défendre yango mpo bato ebele basalaka neti koignora yango, mais bacomprenant kaka ke Babi Ado ayaki. Bana makala tu oyo bo bolanda nga, boyebaka mwana na bino yeyo ye pa telemi ole. Totika kaka kota bafabrigas, bamaestro kuna, baibrator makota matete kwa biso. Toyaka bakolo masolo yango mpo base ya ndule ya Kine, nga naloba eza na makala, mpo bachanson ya danger oyo ebeti ekangi na mboka euti wana, bacri mpe ya danger euti wana, ozo comprendre. Puis bachanteur ebele, bamécène ebele, baprêtre ebele baza bana Maroc, bana makala. Donc na obelela bino mpena bosoutenir ngai. Papa na biso Laurent Batumona Diatabao, Laurent Batumona Diatabao, son excellence, j'ai vraiment besoin de votre aide. Maman Frida Mouchi motema na ye, maman Frida Mouchi, l'excellence, j'ai vraiment besoin de vos aides. Papa Ingele Ifoto, papa Ingele Ifoto, l'éminence, papa Ingele Ifoto, vraiment na posa soutien na bino, botianga maboko nga mwana na bino Babi Adu, nabimisa mpe oyo na nango kati na ngai, bato basentir, bayoka bien. Voilà, Babi Adu, na 15 osali na Quartier Latin, ntango ozomimona, omonaka obénéficie ou operdre? Eza bénéfice na 15 ans, eza perte ya temps? Bon, soki nalaki mutu moko aza moins sensé, nakoloba perte ya temps. Mais na mokili balobaka mosala punde alaka te. Mosala tu na mokili epesaka bénéfice. Bénéfice oyo nazwi kuna, yango bomona na makambo oyo nakobimisa. Mais naosenga bino na botyanga, botyanga appui quoi. Nazwi formation, formation idéologique, ozo comprendre, matière oyo nalai nango, na comprendre un peu comment supporter les choses, na comprendre comment ozala na motema monene, na comprendre comment komindima, ozo comprendre, kozala mwa serein quoi. Na comprendre yango, na comprendre mpe kozala na amour ya bato, na comprendre que faut mutu mpena ozala humaniste. Na temps oyo na autopassé et puis lelo Babi Ado akomi humaniste vraiment. Nanga na mposa na monter orchestre moko boye oyo bamusicien bandozala posé, bandozwa espace ya koyemba, bandozwa mpe mwa mbongo. Donc mpo nasala makambo oyo nanga nango kati na ngai, na kati ya bapense na ngai, ezosenga bino botyanga appui. Bino boolanda ngai awa, botika nga boye te. Naza mwana na bino, mokitani ya bamadilu multi système, mokitani ya Général Defao. Na décida ifo nayembaka nzembo mwana Defao. Oza na image yango. Nasisa na question moko boye ya mambo ya Quartier Latin. Fa tosisa mambo ya Quartier Latin, eza na baquestion na baémission oti déjà koleka. Bandeko bakomeli nga, babike na oyamba oyo, balobi départ na yo Babi Adu, ya bamusicien boza ebele, mais nazwi yo lokwa naza na yo, eza parce que Koffi Olomide, nga na nanga clair, a se donné trop na Cindy Le Cœur, atambwisa orchestre yango. Bino bokoki charge wana te, bomona mwana mwasi adirige bino yango, bokomi kolongwalongwa na Quartier Latin. Ah, vraiment nayebi te, wana eza avis na yo. Ngai te, ya bato baolanda biso, baquestion na bango ya bafan. Naloba wana eza avis na bango, avis na bango. Ata le Quadra Koraman ndenge aza wana, ayebi ke ngai nakokambama na n'importe qui te. Ayebi mpena idéologie ya mwana na ye oyo azala. Ngai nalaki mwana na ye. Ayebi ke idéologie ya mwana oyo eza ya kosala nango maseki te. Nga mpena eza ke non, nde oyo topemi no awa eza neti opemi na King Kester Emenea. Si topemi no eza neti opemi na Papa Wembe Kumani, opemi na Général Defao, opemi na Djengaka Espérant, opemi na Dindo Yongo. Donc opemi mpena na bambiaka ya makambo oyo. Ozo comprendre? Opemi na ba Redi Bailo Kanto, ba Stino Mubi, mon oncle. Donc ndenge opemi awa yeba ke opemi na nkunga na ya pays. Donc oza neti ofandi kaka na Werrason. Ofandi na na JB Mpiana. Po bango tsu baza na kati ya corps na ngai. Donc soki nazo démontrer puis nazo bimisa, bo sentir que baobima. Ozo comprendre? Donc oza neti opemi mpena na tabulei quoi. Adios yanga na yo esili, nalongoli mpe motema mpo nayebi elekire. Tobandaki alliance ya ngai na yo banda bomwana, nayebaki te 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 loki okotika ngai na kati ya londende boyego. Sika yo nga nayebi ke ya ngai na yo ekomi ya motarako. Donc opemi na bambiaka ya ndule ya Congo, bato oyo bakolinga mpe teke babia kweya kote baza na mokili ya milimo, nayebi ke bakotindela nga énergie mpo na défendre fiesta, na défendre mpe ndule ya Congo. Ouais. Voilà, Babito, ok, malembe malembe na suka. Na olingo tala vraiment caméra. Message no oki lancé et pas Koffi Olomide, bazaki ex patron na yo. Na ba obenga ba Koffiette, ba Koffi Fil tout, ba Dobolo King, ba Dobolo Queen tout. Message no oki lancé na bango pendant pour na 15 ans oyo osali pembeni na bango. Ouais, nasalaki rendement na nga ndenge esengeli. Napesaki makambo oyo esengeli. Na mwa moke oyo nga nasalaki na quartier latin, na osenga bino mpe ntango bobukaka mabolongo bobondela, botyaka nga mpe na balosambo na bino makambo ekende bien. Je sais que déjà univers mobimba eza na nsima na ngai. Naza na, naza na univers mobimba na nsima na ngai, alors que mutu tout azo faire partie, azo représenter univers. Donc biso tout ba particule moto représenter univers. Lokola mère na biso univers aza na nsima na nga, nayebi ke bino tout boza boza na nsima na nga. Ata lelo boyina nga, nayebi ke lobi bolinga na bino nga kaka. Vraiment, j'ai des choses à vous donner. Nana posa bo soutenir nga, nana posa bo prêter nga main forte. Pour celle, je ne peux rien, mais je sais que avec vous, je ferai quelque chose qui va se voir aux yeux des gens et puis émerveiller bah, tout quoi, vraiment. Voilà, merci beaucoup Babi Adou. Après 15 ans dans quartier latin, on décidé kotika quartier latin. Nini ozo préparer les ba mélomane na mikolo ezo ya ba s'attendre nini pas Babi Adou. Ba ba s'attendre ba yoka ba rumba moko boye ndeka ba mai tout ba osala pona lo bateke yanga ezala danger koleka ya bango. Bon, eza naza na 700 chansons. Na okana ke nabimisa nao 10 moko boye epesa bato émerveillement. Baninga babwakaka tano eloko moko babio 10 mbala moko. Bon, dire ete emoni na bane oyo nga nasali. Donc soki totali mna na kobimisa banzembo na na mwa retard trop. Na na mama na retard. Nga génération na nga eza ba faire chair de poule, ba Fally El Mara, aigle quoi. Ebi aigle c'est aigle, yo ebi kaka. Donc na na ah. Ah, omoni omoni eloko yango lobi mpe nga mpe nayokaki yango bien mokolo moko boye nafandi mina ah oyebaka boye pepele ya nakofanda mpe na ndokumisa na nga, nakokumisa na nga vewera, nakokumisa na nga phénomène ko. Ouais, po nga mpe na wana naloba yango sincèrement avec tout mon cœur. Tina okola, j'avais Werrason aussi dans moi. Ouais, biso toa bano tokoli na temps wenge. Te wana pna eza te kaka bien, eza na ba temps mona salaka parcours mobo na wenge. So bato mna bavandi balandi test oyo nasalaka na wenge. Bayoki nga nde nayembaka ba surprise kap mokili monde ya surprise mama ngai nayebaki te. Moto akoyoka pna oyokaka te moto oyo exploita aza na eloko moko boye ya nsone. Eloko wana ya li. Non, biso ya solo. Donc omoni ke lelo na sentir calme na kokumisa pe Fally El Mara ndenge azo défendre ndule na biso ya mboka. Omoni ke to garder to oyo motema pne vimbi quoi neti kaka mama melisi mwa libele te banda tongo oyo libele evimbaka. Donc posa pna na melisa bato mabele quoi. Mais sikoyo neti nde olobi lelo kokumisa mpe Fally Ipupa mavolongwa Quartier la, toyebi baguerre oyo toleka na Quartier la te mikolo mpo na U Arena. Ah, mpo na U Arena, bon, nayebi na baguerre te ndenge elekeli, mais nayebi ke Fally obeta U Arena kala te. Elmara batike mpe etekama déjà. Koffi Olomide ye alobi ozalaka moto ya liboso, date eza no kala. Bon, toyokaki kaka, toyokaki kaka kua, toyokaki kaka neti toyokaki kaka kua. Sikoyo nde omona Koffi obeta nde na te. Bon, nayebi mna makambo ya bato te kua, ngai na kotala mingi makambo na ngai, mais nayebi soki kaka namonaki date ya le 25, le 25 ya novembre. Aigle abeta na stade le 29 octobre, jour oyo mbula ebetaka te. Et puis jour wana bato basalaka makambo esalaka mokolo nga nabotamaka. Ouais, nga mna nabengaka ye mpena, nabengi ye mpena na ye, c'était jour wana mpena carton quoi. Et puis mbula ebetaka te. Tala kaka événement, motu na nga wana asala Aigle, nayebi te quoi. Tala lelo bato bamosala baclip, bazwi bapartie ya concert na ye bu, batiango na clip na bango, nde bango nde basala ye plein. Donc eloko wana eza événement moko esala biso bien. Et puis barumba ya Dicap la Merveille, degré kangeli mboka, naoyebisa yo eza ya maseki te. Onana na bapetisa ba 2 ans baoyemba mpena bibiere bibi, donc oyokamnake non e mankambo. Donc omoni ke progression ezoya na ndule, faut tolinga progression ya. Et puis mokolo oyo musique ya Congo tocomprendre ke faut tose souder, tokoma mwa bomoko moko boye, évolution ekoya makasi na musique na biso. Et puis biso bajeune, hein, biso bajeune surtout baoyo bazobima sika, bazala na avenir makasi, mpo bato baa liboso basali nzela. Nga na osengaka bongo, na osenga mpenaka no bato tozala soudé, tozala uni, hein, tozala uni, tolongola mwa baketiketi kumu nsima. Moto aso asala eloko moko ezokende bien, tosoki konde mabe wana nde ezokanga ndule na biso évolue te. Tala lelo toye otutana na banigérien, totutani na baivoirien, ndenge biso toopotana na bango, or toalaka na mama na écart, toalaka na mama na écart. Donc makambo ebele ezali, baprojet ebele eyali, baidée eza ebele. Nayebi ke tokoconcrétise yango, tokoconcrétise baidée wana, mais bopesanga nanu chance. Bana mai tu, bandeko na nga tu oyo babetaka miziki, boprêter nga main forte, ata matériellement te, botyango ata physique, ata soki physiquement te, botyango ata métaphysiquement, botyanga appui, esalanga bien quoi. C'est Babi Adu Star, war war star, vibration vibrantoranaga quike sum cogito ergo sum de mens sana in de corpore sanum sanum mutu nkunga mankambo quoi. Toloba barumba Aigle kangi parce que d'abord biso te nsili. Est ce que oa d'accord na baanalyse oyo tolandaki ya bambuta likasu, nde babengaki Formule 7 ya Fally Ipupa train, les jeunes babengaki yango vélo? Formule 7 epanza légende, etikeli légende espace te, légende ebeta te. Oa d'accord na analyse wana? Te, wana eza baanalyse na bino bato bosalaka bémission, bajournaliste, mais nga nalobi kaka album a Fally Dicap eza danger, eza bien. Abeti yango vraiment avec motema na ye. Et puis bamusicien na ye soki baobeta, ozoyoka mnage no bazobeta na motema. Yoka na bachant, mpo nga alandelaka chant te kaka na oyoka moto azoyemba, na olanda maloba te, nalanda na étymologie, na esprit oyo chien kanga meleli. Donc ozomona mnage no baza même moral, baza même cœur. Donc na compare na nga na bato te, bino moko bokompare, bato baza libanda bayebi nde baoyoka quoi. Voilà, merci Babi Adu. Caméra yango wana na otikelo caméra, otala message oyo okopesa na bato tu baolanda yo, numéro ya contact na bato baoluka babenga yo, et puis badédicace ka nde vie na biso Denis Lesa alobaka troisième kilt mpo tokabwana nao. Ouais, nga sikoyo na minute oyo nakopesa bino na numéro ya motu oyo naa na ye aosoutenir g et puis azopusa makambo yango. Nkombo na ye Paul Bongongo, Paul Bongongo. Napesi bino numéro na ye: plus 243 82 41 44 053. Donc plus 243 82 41 44 053. Bobenga Paul Bongongo na ka oyo oza nango ko wana mposa tobetela yo na mariage na yo, wana mposa tobetela yo na ka ya anniversaire, tobetela yo na n'importe quelle fête quoi. Mpona wana orchestre na nga Jazz Stars Band, bapeti bakota susi ave na bango basangana. Paul Bongongo alaki na encadrement na bango. Lelo sikoyo todémarre makambo, nakosenga mpena na bino botyanga appui nga moko mpona banzembo wana 10, hein, bao balingi basomba banzembo. Bobenga nga Babi na numéro na nga plus 243 89 89 encore 26 441. Donc encore 26 441. So obengi ozwa nga Babi, osomba nzembu, soki libanga yo lobelela. Naza vraiment na posa na bino, bo prêter nga ba main forte et sala nga bien. Napesi mbote na Pichu Lilembo na Panama, motema ya Sandra Nsamu, bienvenue yanga papa bio. Napesi mbote trop na Maître Kazi, son éminence. Maître Kazi, Eric Mandala, motema ya Maria Piron, Eric Mandala, le boss quoi. Mon pote, mon frère, mon cœur. Napesi mbote trop na Bernadette Mansengo Mouyar. Bernadette Mansengo Mouyar, chanson liboso. Oyo na nga beta na makambo, oyo na obwakela bino kala te. Eza ya Bernadette Mansengo Mouyar, makambo ezodia kitoko. Napesi mbote trop na papa Ingele Ifoto, papa ya bana, papa Ingele Ifoto, j'ai vraiment besoin de vous. Bana Al-Qaïda na Paris. Napesi mbote na de Patou Moutsiangu, de Patou Moutsiangu mon pote, Joli Mwindu na Panama. Guy Basket, 2 continents, 5 étoiles, Guy Basket, mon frère, mon pote, ma force. Ndeko ya Fire Basket na Panama toujours quoi. Napesi mbote na DS Nsamu, Lorette la perle, petite sœur propre, venons à lui. On a Pepe Mbongo, Maboko Bank. Pepe Mbongo, Maboko Bank. Napesi mbote na Laurent Batumo na Diata Bao, Joski Kiambukuta, akenda atika biso, mais atikelanga Joski Bongongo na US. Joski Bongongo na US. Makambo yango yo Douve Moeni nouvelle collection. Ketia la reine mère, Mireille Bokila, JP Champagne, l'ingénieur na Yolo, Dédé Mopassa, mot de passe, na Nenga Lubumbashi, ya Vicky Biswese, mon gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka, mon gouverneur Gentiny Ngobila Mbaka, Bob Bibombe, Pitou Kinkela, de tous les temps, de chaque temps, Pitou Kinkela, Ige Nkonga, Ige Nkonga, mon pote de tous les pays, quoi. Ige Samba, Pablo Kitambala, Kitams Business, Pablo Kitambala, Gedeon Tiani, Soda ya Makasi, quoi. Un petit nanga Gilio na likompa, donc makambo minene to sale ali Jirbo likompa, quoi. Mankambo. Ramazani, na Bukavu, na Yolo Nord, Maboko Bank, Mankambo. Angela Belefo. Voilà, Angela merci Belefo. beaucoup, merci beaucoup Babou Yadou. Angela Belefo. Voilà. Merci pour notre temps au PCA Biso, Babou Yadou. Allez, Merci. Maman, Na batutu oyo bazwi vraiment temps retard la biso. Un grand Allez, merci na maman, maman fille, maman Masolo et papa Oda Saint-Milan pour l'opportunité. Voilà, merci na batutu bozwaki vraiment temps olanda biso ezalaki bongo Babi Yadou ye nde azalaki invité na biso. Numéro ya contact yango wana apesi ya manager aza wana. So boki bien te bobengi na ba numéro na biso eza na se wana. Po totia bino contact na artiste aza vraiment na besoin ya soutien. Aza na 700 chansons de boyoki, aza na talent na ye. To soutenir ba artiste na biso po culture ya Congo et kende toujours liboso. Un grand merci à maman fille, maman Masolo ya papa Oda Saint-Milan de l'opportunité. Merci infiniment à Miguel Tenok Drum depuis la Chine, Azolanda biso, big dédicace à toi. Maman Bijou Menso, Atala biso depuis Chine, Balobi, tokuta na biso tout na boutique Bijou Molato na Kanda Kanda A2 sur Kasavubu, Bijou Molato na Kanda Kanda A2 sur Kasavubu. Oza mobimba pona kozwa ba tenue nyonso oyo kolinga. Namoni bongo Papa Blaise Menso na boutique Mega Top eza bongo na kati ya Inza A63 sur Kasavubu toujours. Balobi pe kuna tokenda kuna tozwaka biloko ya kolata ya bien ya chic toujours. Un grand merci à toi DG Espérant Kimwanga, big dédicace à toi aussi Kula Bols les Scorpions Bambo Tebele. Un grand merci à Olivier Nzengit, le pauvre de la ville. Nancy Dumba, la reine de plus 33. Papi Mokana, la carte qui gagne. Merci infiniment, mon vieux Aimé Bambongo. Alabso depuis Californie. Trésor Lupemba. Trésor Lupemba, mon vieux Orlando Abisso. Big dédicace. Na Badjo Bazia depuis Lubumbashi. Boza tellement belé. Alex Ngando, la mieux trop. Vous partagez vidéo, ba commentaire, ba j'aime, la mieux, ça l'abso bien. Quant à moi, je vous dis bye. Et on se retrouve à la prochaine. Ciao. C17 Bola. C17 Bola. Joski Bongongo. Alino Moke. Mokonzi. Baforme depuis Hollande, Alino Moke. Ramazani na Bukavu, Yolo Nord. Makambo. Nasi nalie un mogomboro. Nasi na papoli mwankolo. En plus nameli na poussière de Walker. Vedio lelo ngai nakobima te, nakolala na kati. Vedio lelo nakobima te, Angela Delefo. Lelo lelo nakobima te, lelo lelo nakolala wawa. Nakokauka lokola fene lorie, nakobima te. Nakokauka lokola fene lorie, nakobima te. Te nakopeselenye na sos sosa bebe na ngai. Ntango ebimaka, ntango etangaka, sheri atiaka nga manzake. Ntango ebimaka, sufa swaka nga na tolwe. Bernadette Matsenguku yanga na lufa. Bernadette ntima na mekaka yo e. Molimo na makanisi ya moto ozwa comme un cadeau. Bazondimela nga te o na ye. Bazodute ke babi mpe akokanga monde. Bazondimela nga te o. Bazodute ke babi mpe akokanga monde. Nasi nale na metra mugomboro. Nasi na papoli ya mboro. Nasi nabeli. Veut dire lelo, lelo na bobima te. Lelo, lelo na botala. Makambo, Angela Belefo, Mama na Kinga Queen, Island. Joubelesa garçon suisse Mary Sindani Sindani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golf na aux États-Unis oyebisa Manix Mambina Christophe oyebisa oyebisa Onete Elekwe oyebisa Milandu Milandu Odase oyebisa oyebisa Oyo yebi na mobimba na bomoi.